esiko ezali esika ya Nzambe nazalaka na esengo monene. C'est pourquoi na kobanga eloko moko te nazalaka na esengo. Yo soki ososoli yango ukoyiba wana ezali esika ya Nzambe azali kofanda, wana eza ndako ya Nzambe vraiment opambwami. Mais soki moto azangi koyeba yango nde okutanaka moto wana alobi ezali kaka eglise ya basongolo, ezali kaka ndako ya basongolo nde bakotaka wana vraiment Nzambe asunga yo longola satani oyo aza na ti mayele na yo na kati na molili. Mais soki alongoli mayele na yo kati na molili mbala moko komona vraiment nazali esika ya Nzambe. Jacob alobi namoni nano te esika ya boye, esika Nzambe afandi awe kobenga bakaka ndako ya Nzambe Betel. Betel ndako ya Nzambe, nde signification ya Betel ndako ya Nzambe. Jacob tango nyonso abandaki okende kuna azokende na Betel, bana na Israel bazokende na Betel. Yo mpe zalaka mpe na fiere mpe zalaka mpe na esengo ya kokendaka na ndako na Nzambe, kuumela kati na ndako na Nzambe. Yeba ete Nzambe azali kati na bana na ye. David mpe amonaki makambo yango apambwamaki makasi po ete alobi kofanda na kati na ndako na Nzambe ngonga moke eleki mila oyo nazali kosala libanda ya ndako na Nzambe. Eleki mila, c'est-à-dire ozofanda kuna libanda kuna ozangi kofanda na ndako na Nzambe, vraiment ozali na perte, ozosala perte monene. Na kati na enseignement tozali na yango ezali limite ndelo. Eloko nazali kosouligner na rouge maloba wana kuyebisa yo limite ezali ndelo, ezali na biteni nyonso. Nzambe nde azali géomètre monene, parce que ba géomètre nde batiaka ban limite bandelo na kati na mapango bati ba borne yango. Sikoyo Nzambe na likolo azali likolo ya ba géomètre. Tala ndenge azali kotia limite. Soki basali cimetière na yo ekozala te mètre te, limite kaka ezali kosuka kaka kamwa 50 cm pe na likolo kuna bati yango mwa ndambo moke lokola 80 cm pe bayi kotia 1,80 m ou bien 2 mètres. Nde sika bakunda yo, nde sika bakotia yo. Ekozala te bati yo na kati na esika ya monene, lupango ya monene bati yo te 5 mètres te, 10 mètres te. Saka mwa esika ya moke tala ndelo bazali kotia. Ezali nde ndelo oyo nde Nzambe atia. Tokutani balimite bandelo ezali meme na kolata na yo ndelo ezali. Ndelo ezali meme na kolia na yo ndelo ezali. Ndelo ezali meme na kotambola na yo ndelo ezali. Bipai nyonso meme na libala ndelo ezali. Ozalaki kolinga ndako na bino me balobi tika baboti okende pa ya mobali na yo. Mobali na yo angala ndenge nini, mobali na yo azala na kanda na bizali ya mabe ndenge nini, yo mwasi ozali kaka obligé ufanda na ndako ya libala. Mwasi na yo azala ndenge nini, yo mobali ozali obligé ufanda kaka na mwasi na yo. Ezali ndelo Nzambe atiaki. Soki totali lisusu na kobota ndelo mpe ezali. Alobi mwana akosala na libumu 9 mois mpe abotami. Nde ezali bongo. Ndelo Nzambe ati ndelo
oyo meme mikolo ya moto atipe ndelo nde osika biso tozali ezali limitation humaine. Na kati na limitation humaine toye kozwa ya liboso lobi wana limite de la vie tolobelaki yango ngonga ezali na limite pe moto nyonso azali komi soumettre esika na balimite ya nzela makolo ekanami na banzela ya kokende mpona limite lelo tozali kozwa tozali kaka na limitation ya moto limitation humaine ndelo ya moto nde esika biso tozali tozali kozwa lelo na kati na yango tozali koakselere tosukaki na 4 okoma sikoyo 5 incapable de changer un seul cheveu. Ozana makoki te ya koyeba kobalola suke moko kaka. Suke moko wana po ete obalola yango. Ozana makoki ya kobalola yango te. Pe okobalolaka yango te. Eza Nzambe atiaki mbelo. Tokomi na 5 na kati na ndelo ya moto. Nzambe atiaki mbelo alobi suke na yo ezali mwindo etikali mwindo. Suke na yo ezali chocolat etikali kaka bongo chocolat. Suke na yo ezali ya pembe etikali kaka pembe. Suke na yo ezali ya jaune etikali kaka jaune. Suke na yo ezali ya couleur boye etikali bongo. Mokanda ya Matthieu chapitre na yango 5 verset na yango 36. Matthieu chapitre 5 verset 36. Balobi esengeli te okata seleka na mutu na yo. Okata seleka na mutu na yo poete okoki te kosala suke na yo moko ezala pembe ou bien ezala mwindo. Puna ndenge ozala makoki wana te batimbelo nde ezali kosenga kokata seleka te na mutu na yo. Ezaka nde yango tata kaka yaya kaka bamususu noko mama aboti mama na ngai namona papa na ngai akufi amona na awa. Okoki te soki okoki kokata seleka, c'est-à-dire yo ozana makoki ya changer suke na yo. Bamususu batungisa mi ebele makasi na yo kilaka bango mawa kaka. Surtout bana basi na bana mibali batungisa mia mwana mala moko azui albi na limi suke na ngai lelo ezala bleu akeko zwa soki nde mobenga kango nini tentire wana atina mutu eko ma bleu. Mosusu alingi ezala kote moko vert, mosusu alingi ezala rouge makila. Na yebaki yango te na simbaki mwana moko ya mwasi na lobi awa makila ebimi na mutu na lobi te papa ya tentire biro. Ele mwana na makila ko po nini osali bongo
alobi nalingaki suki na ngai ezala rouge. Bamosusu bazotia suki ekomi vert. Mais eza na likama papa moko azwi suki na ye achange yango lokola ya nyama. Ake kosala motambo ya oyo babengi ya likapu. Sikoyo neza periode oyo aigle abotaki. Sikoyo zolinga bana na ebali ya misuni. Aza likolo ya nzete aigle moni bongo ale peti mapapu na yango na miso. Ikotisi ye manzaka atomboli ye tango agagoli na kufi aigle ayoka mongongo atiki ye moto ayaki abambani nasi. Bamikolo balobi toyebisaki yo makambo ya nini ya kochange suki. Omoni esika okomi aye kobukana na nse. Bato ebele bazozwa baprobleme makasi mpona kochange basuki na bango. Me Nzambe atiaki ndelo suki na yo kozala kaka mwendo. Ole soki bavache fole, soki bachèvre fole, soki nini wana nyonso bozotia yango wana boye. Nzambe asi atindelo suki na yo kotikala mwendo. Suki na yo kozala kaka pembe. Ezokamwisa ngai bamosusu bazokende kolekisa mbongo, kokende kobwaka mbongo, ake kosomba biloko nazala na suki ya molai. Baindien nde basuki na bango eza ekomaka 2 mètres. Suki kaka bozwi suki moko 2 mètres ozomesiri 2 mètres. Zali nde Nzambe akela bango bongo. Nazwi mwana na ngai moko alingi azala bongo ayebisi Nzambe nalingi suki na ngai ezala bongo. Chaque semaine apesalaka action de grâce ya suki na ye. Chaque semaine suki eyaki ebele, eyaki molai, ezipi elongi, kino ekomi ntina libumu. Suki ekiti na libumu, ekoti ntina loketo. Soki asali apanzi yango boye ezipi ye na maboko ekomona na te afandi na kati na suki. Po ete ayebisi Nzambe nazopesa action de grâce chaque semaine po ete oyo ezala kaka suki molai. Bato ebele bazosala bazwi suki asimbi suki na ye asali boye abendi makasi balobi ezosuwa eza suki alobi tokanisaki osombi alobi te eza suki kaka. Nzambe alobi ndenge opesaka action de grâce oleli suki ozwa suki. Mokolo oyo atikaki kopesa yango ebandi okatana atiaki mafuta moko te, abandi kotia eloko moko te, asanoli kaka asukoli azosukola chaque jour na suki me suki kaka ezali kaka koya soki akangi yango boye ekiti nyonso boye ekiti na se eza ti ekoma na mokongo ezokita na loketo. Bien-aimé, Nzambe soki olingi ozwa eloko ya malamu ezali epai na Nzambe. Komi tungisa te kosilisa mbongo na yo okende kosomba soki binene nini toyeba kombo na yango te na esika ezali kouta te pa. Me epai ya Nzambe soki ozwi Nzambe apamboli akokitisa yango na pete nyonso mpe okozwa yango na pete nyonso. Tozali komona suki na biso ezali limité. Tokoki jamais kochange couleur ya suki te. Batindelo Nzambe nalola nde atindelo. Jamais ngai na yo to change couleur ya suki na biso. Tokochangeaka yango te. Soki Nzambe alingi achange yende aza na bakoki. Aza likolo ya bagéometre nyonso. Aza likolo ya baoyo batiaka ndelo. Bato bazotia ndelo epai na yo
mais ndelo yango eza na efficacité te. Ndelo yango ezosala effet te. Po ete Nzambe soki atindelo mpo na yo, bien-aimé, nani akoleka yango? Yo kozala bien protégé. Mais bandelo tozali kolobela ezali bandelo oyo ezali kotiama en dehors ya mokano na Nzambe. Ezali bandelo oyo ezali kotiama na banguna na yo. Ezali bandelo oyo ezali koyeba kotelemela ndelo oyo tiamaki na Nzambe. Alléluia bana Nzambe. Amen. Nani mokonzi? Sixième, na kati na limitation humaine. Sixième, incapable d'augmenter la taille. Nazana makokite ya koyeba kobakisa molai na ngai. Nazana makokite, c'est-à-dire ngai na yo ekosimba na yango te po ete tobakisa molai na yo, ngai nabakisa yo obakisa. Bamosusu bazolinga bazala milai nde okutani siko basombi basapato oyo mpe ngai mpe nazala mpe molai. Na bamosusu basali banzete ya milai ozali okuta nazotambola likolo na nzete mpo ete azala molai. Mukanda ya Matthieu chapitre 6 verset na yango 36 elobene ni motangi tanga. Matthieu chapitre na yango 5 verset na yango combien? 6 pardon, 6 verset na yango 27. Matthieu chapitre 6 verset 27. Tanga. Qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une idée à la durée de sa vie? Nani katofana? Nani kati na bino? Nani kati na bino atombola mosapi? Nani kati na bino andima? Nani kati na bino oyo vraiment akoki kobakisa, akoki komibakisela mwanda ya molai na ye? Nani? Est-ce que moko okoki kotombola mosapi? Masolo Yesu azalaki kati na yango azali kolobela bato bamitungisa te. Bato bamitungisa te. Nde masolo ya bandelaki na yango bomitungisa te. Tango alobi bomitungisa te pona kolia, bomitungisa te pona kolata, bomitungisa te pona makambo ezoleka na kati na mokili. Nde alobi soki bozali komitungisa, nani kati na bino akoki komibakisela ndambo 20 cm kaka ya molai, akoki komibakisela 50 cm ya molai, akoki komibakisela 1 metre ya molai? Nani akoki komibakisela? Azati loboko esukaka kaka esukia. Me ozolinga ozwa biloko oyo ezali esika na 1 metre 80, 2 metre, me loboko eza mopusi. Mwayo koma te nde okoyoka lobi pesa ngai nzete, nakoma wana obandi kobenda yango na nzete, nzete kobi molai ebakisi loboko. Ubi otini moto mosusu lobi kende kozwela ngai wana paske loboko na ngai ezokoma te. Nzambe nde atindelo, atindelo molai na yo kosuka. Est-ce que ezalaki bongo? Na ebandeli bato bazalaki milai makasi. Soki totali Adam, soki totali na Eve,
bazaki bilai makasi. Mais ekoma boni ba mususu bakomi mikuse na ba mususu bakomi kamwa taille française nde bolobaka na lopoto. Na ba mususu bazali vraiment molaya koleka mususu. Soki totali Goliath azalaki soki 6 mètres, sur combien de mètres? Azalaki otalaka kabisa. Wana ezali likambo oyo ezali wana tozali na makoki te atindelo ya yo okoki te kobakisa tayi na yo. Na soki atindelo okoki kobakisa tayi na yo te, ezali kaka Nzambe soki alingi abakiseli yo. Ndio okutanaka zali na papa moko abane ukamwisa batu na kati na quartier. Papa wana na mwasi na baza mukuse. Metre na bango bazali na 1m20. Mwasi na ye 1m20, mobali 1m20. Mais aboti bana soki 9 bazali milai. Bazali milai, c'est-à-dire bana yosu bazali 2 m. Na ya basi na miba. Ndio okumona lobe nai Nzambe apamboli ngai. Azosala kaburi ngai Nzambe apamboli ngai. Na mbai na ngai na mwasi na ngai oyo. Nzambe apesi ngai bana 2 m. Ngai oyo mukuse makasi. Tango azali kosanzo na Nzambe okomona na kate bana batondi batwebele batondi azoloba ngai. Nzambe apamboli ngai mukuse. Me bana na boti na nyonso milai. Pe bandeki kolengela ngai na lobi peut-être kotonda ya papa oyo nde salaki Nzambe apesa ye bana milai boyi. Chaque fois kokuta na mbala mibale na mokolo mbala misato azokumisa Nzambe. Na ndenge aza mukuse akumisi Nzambe na aza mukuse akumisi pe Nzambe ndenge apesa bana 2 m. Utala bana na yo tali. Bingambe ya bana, bibando 1m20, bandeko 1m20. Tala ndege, papa 1m20, mwasi na ye pe, mama pe 1m20. Mais bana 2 m. Mwoko te na bango ya zalaki vraiment na se ya 2 m. Bango yesu minai. C'est-à-dire ndenge yo batinde lopo na vina yo. Ndenge wale chiami. Yeba ete Nzambe ayebi pourquoi. C'est pourquoi on metungisa te. On metungisa te. Nazali ko metungisa. Pona nini Nzambe alobi to metungisa te. Aye koloba yango parce que kati na ko metungisa esala moto wana ngona kati na kondima. Soki moto azotungisa matungisa mazo metungisa tungisa. Kondima epai na ye. Elongwaka akobanda kaka kozala déranger kaifina sana yango kusala ndenge nazwa nakusala ndenge nabonga nakusala ndenge nakeliboso nakusala ndenge c'est-à-dire moya zala concentrer kati na kondima akozala concentrer azali kati na komitungisa pona kitamba ndio komitungisa komitungisa te parce que ozana makokite bati limite pona yo komitungisa te poete fina yo ezali bongo poete batindelo pona yo Nzambe asi atindelo nandelo wana ezali poete okota te na kati na libulu parce que soki okoti na kati na libulu ezali wande okota na kati na yango na soki okoti na kati na kufa ekozala nde pasi kufa wana vina nyonso mobimba kolela na kolela tango nyonso ezali ndelo Nzambe atindelo poete ozala makoki te ya kobakisa loboko na yo moko ozala makoki ya kobakisa te. Tokomi na 7e connaissance limitée. Boyebi ezali limité. Boyebi connaissance na yo ezali limité. Oko raisonner okomi na pai. Soki on lekisi raisonnement
Banamoko eboti estomac passe. Olekisi lisusu raisonnement eboti hypotension. Olekisi lisusu raisonnement ezali kaka kukuba ezali kokola ekomi hypotension, hypertension, ekomi détention, paralysie banamoko. C'est-à-dire ozali kolekisa koraisonner na yo ezali kolekisa ndelo. Ndelo ya raisonnement connaissance na yo eza limité. Eza limité. Mais mingi biso totalaka connaissance na biso te. Est-ce que ngana buki ko résoudre le problème ya makasi? Tomona kana école bapesa biso mathématique. Mathématique ezalaka kotalisa kotala soki ozali na capacité vraiment la connaissance ya molai oye ba ko résoudre likambo molai. Mususu wana boye soki azwi équation ya premier degré ameki yango boye a réussir deuxième degré akokakate troisième degré akokakate okota ba cosinus ba sinus ba sinus okoti ba tangente o ba kambona nyoso o pede nini nyoso wana boye zo kotalisa mayele na yo ezanibite même quel que soit au-delà mathématiques vous allez travailler au-delà mais au comment ici la connaissance nos limites mwana moko akomela ki baboti na ye alakisi baboti boyebi eloko te biso kuna bazolakisa biso na ekole tukomi bajene boye na boye tukomi na boyebi papa ya koleka bino baboti papa mbala moko azwi ndege atiamo na maboko boye atuni mwana nini oyo mwana bane koluba lubite ndege eza na kati mena tunio ndege oze na bomo yo ubi ekufa soki vraiment mayele bolakisa yo oze na mayele akoleka nga ndege oyo eza na bomo yo ubi ekufa mwana alobi ndege wana ekufa parce que ekufana na maboko boye papa alobi yo otala mayele na yo ezali te afungoli maboko ndeke pulu akena ndeke wana olobi ekufa yango wala epumbweke mayele na yo ezali biti totali moto moko awa kati na mokanda ya mosakoli oyo amonaki likambo mosakoli na banzi moyebi mosakoli chapitre 12 chapitre 12 verset numéro 12 chapitre 12 verset 12 Ecclésiaste Ecclésiaste chapitre 12 verset 12 Yoka. L'Ecclésiaste s'est efforcé de trouver des paroles agréables et ce qui a été écrit avec droiture, ce sont des paroles de vérité. Amen. Nde angona. Swahili ezali kuluba boye. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wa wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana. Uchosha mwili. Uchosha mwili. C'est-à-dire sika yo utangi na uyangaye keseni. 14 nne zali. Taka 14 turuka. Ekale munene, zai ekale munene, so 14 zai ekale munene. 13. Kote mwana isuki na 15. Isuki na 16.
C'est quand même ceux qui 16 et vous en avez 14. Ils ont 14. Ouais. Du reste, mon fils, tire instruction des choses. Voilà. On ne finirait pas si l'on voulait faire un grand nombre de livres et beaucoup d'études et d'une fatigue pour les corps âmes. Ok. Balobi na makambo oyo nyonso mwana na ngai ondima toli ndima conseil eza na suka te ya koyeba kokela ozali kokela balivre eza na suka te ozokela balivre sala kokela balivre ozokela balivre mpe na kotanga nyonso wana ezali kolembisa nini njoto. Naza na msali moko na Nzambe akomi lelo te azalaki tanga tango ayi kotanga verse wana na kati na Ecclésiaste ale papa atantiki abana kolela te tala balivre mbele azwa ya droit atanga ya kala azwi ya sika azwi azwa droit nyonso mobimba parce que azali avocat azwi nano mibeko nyonso titititi motu échauffé papa maya malili ezali pesa ngena misopela na motu parce que motu elingi ebendakana mais ntango atangi version lelo oyo atangaka lisuku motu ali papa nazolembisa kaka nzoto pamba parce que Nzambe nde alobi nazolembisa kaka nzoto parce que nzoto ezali na ndelo nzoto na ngai eza na ndelo esika ekosala na courage tete ekoma esika moko boye stop ozokoka lisu te ekomi na suka yo na yo mpe oza na ndelo ya kotanga tanga ndelo naza na ndeko moko alobi atanga mingi atangi Nzambe asungi baje ezokende azoyeba te atangi Nzambe asungi azwi doctorat moko atangi lisusu deuxième doctorat atangi lisusu troisième doctorat atangi lisusu quatrième doctorat atangi lisusu cinquième doctorat ntango aye koluka mosala balobi age na yo esili moyozwa mosala eza te tozozwa bana mike bo baza na trentaine mais sikoyo yo okomi na ba 5 ya mibale badoctorat 5 tokofuta yango boli tozozwa kaka badiplome na boyo bazangi diplome ameki kofuye ndenge nyonso azwa kaka akakola longola nani na ye bazwi baappareil batie kaka kombo na ye mpe bazwi appareil yango batia wabo ebimisi age abotamaki kino lelo mosala eza te azokende bipai nyonso balobi age eleki mpe badiplome na yo tozala makoki te peut-être gouvernement nde bakoki kofuta yo parce que esike kofuta badiplome wana nyonso badoctorat wana nyonso soki ayebaki nakoki nasuki sikoyo awa na kotanga po ete nayeba koexploite sikoyo oyo natangaki nazwa sikoyo mbuma yango aliyaki abelikisila ntango meme coup de main eza te bango nyonso bazobanga yo age nano mibale badiplome ebele komeka bomba boyo omoni pa baappareil parce que kuna esika bamindeli appareil etalisi nyonso otangaki diplome ozana yango bachino bayaki na yango ntango ozotekela bachino lopango bachino bakotia appareil yango peke moto ya liboso asombaki lopango wana kombo na ye ebimi na age na ye ti identité mobimba alobi ye nde asombaki lopango
alobi te tozotekela bino ase ya kufa, alobi te sengeli esi etekami. Ebele bazangi koteka mapango na apale kama apale mwa moke bazobenga kosobe GPS moke boyezo yeba awa basi basiteka kala bateka kuna bateke bazwaki basambwaki makasi parce que bango bateki wakei bateki lisusu akei lisusu bateki lisusu zoka malobo bazoloba isika na lopango wana nyonso ezotika na kati na lopango so apare wana ezali kotekte ezali koloba ezali kubimisa babimisi esika moko boye soki ezalaki moto ya kala asombi apres kosomba moto ya mobutu ayi kosomba moto ya misato na ye lisusu asombi babimisi ebimisi bakombo wana nyonso na valere ya mbongo basombelaki oyo songolo asombaki na valere boye na tate songolo oyo songolo na ye kosomba boye na tate songolo oyo ekomi ya bakonflit moye nde okutani siko lopango avondo wayo moye esombama eza te nyonso tozali kotala baparametre wana ezali eloko na eloko eza na ndelo na yango vi na yo eza na ndelo eza na ndelo tolobelaki mpo na age lobi tolobelaki mpo na age me vi na yo oyeba mpe eza na ndelo meme okoki kosala nyonso ngai nasala boye nazali boye nazalama makasi boye me ekokoma ntango yo bandaki kotambola yo moko obandi kotambola na moto mosusu asimba yo na ma Alléluia. Oyo akoki kolongola ndelo etiami na bato na oyo akoki kolongola ndelo komona makambo zali kosalela ye ezali ya malamu mpe koleka azali ye moko nzambe atiaki ndelo ye lisusu azali lisusu kapable ya koyeba kolongola ndelo wana abakisi yango ekoma molai mpo na vi na yo nde okutalaka moto mosusu enjulukable ashendaka te azalaka mwana kaka nde bato mosusu bazali kobenga bango bana 15 ans bana 15 ans mais lelo bato bazoprefere balongola ndelo nzambe ati mpo na baage na bango bayeba sustrere yango nzambe ati ndelo mpo na ye moto wana esengeli ayeba kosala 60 ans ye sikoyo alongoli ndelo yango akumbisi yango ntina 45 ans boyebi na nini ambeli basododo biloko wana ezali kodétruire ezodétruire le corps ezodétruire ti okoma mobange nayebisaki ndeko moko nalobi okoya nalakisa na foto donc musiki okolakisa ngai nalobi nazolakisa oleki na nga mpe na soki omoni ye 3e na biso aza kosika makasi mais soki omoni okokanisa aza papa leki na nga naloboko bandi kosala boye mpo na nini pimelamela komikoko otali moto lobi bazoloba oyo aza papa leki na yo lobi ya misato mosika asuser azali kolongola longoli ndelo oyo nzambe atiaki azokotisa yango sikoyo eza na mokuse sikoyo na ntango ozali kolongola bandelo wana nzambe azotala yobi moto oyo aza ndenge nini pourkui azoboma nzoto na ye makambo ya mabe masumu ezali kosala biso tolongola ndelo masumu tozali kosala makambo tozosala ya mabe liboso na nzambe ezali kosala tolongola ndelo esika nzambe atiaki toti yango ndelo yango ezala esika oyo esengeli kozala te ezamalamu te nzambe alimisa biso ayokela biso mawa ayokela biso mawa parce que nyonso tozosala yango kozanga koyeba soki biso toyebaki tokoki te kosala makambo wana te mais biso parce que kozanga koyeba soka ndelo ezalaka nakoki jamais te kolongola borne yango nayeba kokitisa yango nzambe ati ndelo mpo na nga epui alobi ayebisi mpo na bana na Israeli kolongola borne te oyo bati voisin ati ya lopango kolongola yango te na biso bana nzambe tokoki jamais kosala bongo te tokoki kolongola yango te etikali kaka wana ezali kaka wana
tant qu'on va dire qu'on vérifier ma part de la bateau. Ah, bakoma qui est dans le panneau l'église, va vérifier. Vous respectez kaka. Pango l'église, ndelo na yango nde yango yo. Nombre na yango ndelo moko ekomami na kati na mokanda na l'église. Bango baoyo batekela kisikoyo bakolo baoyo babale koteka. Baye ko vérifier ko lisusu. Mais s'il est top. Ezali te lobi biso nde tozali. D'ailleurs bango ba regreta lobi toyaki ko zwa 18 mètres na bino to 18 mètres to tekele bato mosusu. To lobi to respectaki mais bino de bolongoli 18 mètres to tekele bato mosusu. Na lobi bozali bolongoli yango te pona biso. Ezali pona nzambe na bomoi. Bozwi bobotoli nzambe na bomoi. Et papa koloba bongo te. Na lobi enkomami okoki ko déplacer borne te. Tika borne ndenge ezali. Et puis telemisa ko obi tika bo bebe. Mais okoki kozwa ngote obeli yango ke kobwaka. Obi mbole ezali obandi ko timuna. Ezali mabe liboso na nzambe. Tozali esika oyo ozokutana meme na kolia ndelo ezali bati ndelo tanga makwiti na yo oyo liaka ya kwanga me ozoka ba musumba na sini saka kwanga oyo ya 1000 francs nde ya munene ezala kula rectangle oyo ezala kula rectangle sous forme ya carré pe bakanga kango soki bakangi yango bakangi boyi pum bakangi suboyi siko kwanga bwana ozoka musoro mina sisaka 10 kwanga mais ozo silisa 10 yo na yo okene na yo silisa kaka ndambo ya kwanga ezali ndambo ya kwanga ye 10 toyebite komekate yo liaka ndambo mais kolekisa ndelo te tango lekisi nde omoni babane kozwa kombo bamama na biso olekisi kolia bazwi kombo balekisi na libomo pona nini oliaki ya koleki bazwi mafuta ya mbila bapakoli na libomo botuku libomo ekomi kula bana bozo mwana wana te basutu ndenge nini bazwi kombo est-ce que vraiment baleki kolekisa yango okolala bien te obaluka boyi parce que oliaki koleka nde kolia ezali na mesure na yango mama moko akei komi kompane na mosusu biloko ebali kobimena zolo moninga ayebisi alobi bamapo ya kare oyo ya kare ye asilisaka 9 amenaka lisusu ti te na kati na kopo ye amenaka sikoyo esika na linzanzo ya plastike ya munene wana boye mpe atondisi azwi kerigole 4 kerigole chua ati wana baluli ati sukari na kati pa abadisiko 9 siko molinga na ye alobi ye na ye mpe akosala bomo ali akoma boye akomi nano te na 5 litre bamabata bayi kosunga ye na kotoda oyo etikalaki wana songolo mabata ezali kolia wapi namekaki songolo me nakomoni etufuma eleki libomo na yo eza na ndeko eza na nini nani atindelo nzambe nde atindelo amina nzambe nde asali nini atindelo na connaissance na yo yeba ete koraisonne na yo eza limite kolekisa te raisonnement kolekisa te balimite ya nzambe soki olekisi balimite ya nzambe osali mabe suka na yo ekozala kaka mabe ezali mabe soki oyoki nzambe alobi oyo te etikali oyo te amina nani mokonzi kolesa ku mama
osengeli opesa dîme. Ndeko moko atei biso ayebisi papa nalakisa mi na molimo mosantu soki okangi ndeke longola lizala to soki olongoli yango boye lizala wana olongoli yango ndeke wana ekokende te parce que olongolaki nini lizala olongoli ye lizala nde bongo olongoli lizala olongoli yango ta sikoyo lisala wana ezali nde moko na so ntango na kati na reveni na yo olongoli moko na so oyeba mapamboli ekopumbwa te parce que olongolaki moko na somi sala experience yango ntango ngai nabomi ndeke na beti ndeke pan ezwi malamu te ndeke wana ebetamaki ya malamu te natiki yango bongo natiki yango boye ndeke kei nakeli kokanga sikoyo ndeke na kati na nani na ye na ndako na ye nazwi ndeke yango ntango nazwi ndeke yango balobi balakisaki biso olongola kaka lizala nazwi lizala moko nafusali na longola natiki ebo ndeke akei te ngai alobi omoni soki sikoyo yo kati na biloko na yo obimisi moko na somo mapamboli wana epumbwaka te me ozomona ebele mapamboli ya bato ezali kokende po ete bango baleki ndelo c'est-à-dire baleki ndelo bakatisi nde omoni mapamboli esali nini ekei moko na zomi eza te mapamboli eza kontinue te moko na zomi ezali obligatoire soki olingi opambwama soki olingi nzambe asepela na yo soki olingi bafongola malilisa ezali opesa moko na zomi nzambe akofongola malilisa me soki olingi te malilisa bafongola yango opesa eloko te ezali eloko ya pamba ezalaka te nzambe afutaka soki afutaka kopo ya mai oyeba sikoyo oyo osali eleki kopo ya nini ozalaki wana boye nkolo ayebisinga alobi korapele bato eloko moko te yo osalaka na service na yebisi yo okomona boye basi bakoli nde oyo bakoli te nasali service parce que bato balingaka kaka sele barapele yo sele yo oza wapi service ezosalema ekende kaka pamba etikali ndelo bati yango oyo asakoli osango malamu okabola biloko na yo na oyo azosakola osango malamu parce que ye apesi yo biloko ya bomoi oyo bapesi yo ezali ya pamba te esengeli osala nini oyeba kosomba yango osomba yango alleluya nafani wana nasali service nyonso bato nyonso kaka boye amen okay amen okay bitano lobi nkolo merci olobaki otala soki bakoli parce que borapelaka sele pesa action de grâce tika otala sikoyo soki bakoli moto moko te bango nyonso babi popolo merci alleluya nabi bokonzi eza pamba te okoki kola te lipamboli kaka boye pamba etikali ndelo boye yeba ete nzambe alingi abalema makasi me abalema bi na pamba bi ndenge olingi opamba nangi apamba alobi pesa ngai meme ya 3 ans pesa ngai ngombe ya 3 ans pesa ngai ntaba ti atandi biloko wana nyonso wana na bandeke nyonso pesa ngai yango pe otianga netumbeli ntango asali yango nzambe sikoyo afungoli siko maloba na ye kobanda kopambola mpo na nini asombi kokende mosika te papa oyo aboti bana mibale aboti ya liboso na ya mibale Ezau na Jacob me mpo na kopambola bango alobi ekokende pamba te bolambelanga Ezau kende koboma pe olambeli ngai na lei na tondi lipamboli ebimi tozalaki na mama moko na pesa pe témoignage pe kolanda makambo mama oyo soki ayibaki makambo oyo wapi te
tokoya na église pas toya na église akokongola biso tango tosali louange tokende epai na ye. Chaque jour dimanche tozongaka kaka na 22h 23h chaque jour. Mais dimanche tobimaka na église na 11h. Mais ye a lokoti biso nyonso tokenda ndako na ye. Tango na ndako na ye apesi na lokopo ya mai asi abondeli tomeni nzembo ebandi kona abomita babunene ezolamba mananze kwezoke tole louange ebandi ba prophétie bale kobima mapamboli ebandi okita teli mama wana koma kimo zwi munene parce que pona système na ye wana boyo alaisi soko musali na nzambe atondi ipamboli ekiti malamu ukoka ça n'est pas bon. Ok, nzambe pas bon. Mais azana zara chor nzambe pas bon chor okumona kokauka ye moyo pombo mate orbi ya betera kabato baramvua kaka bikolo ezana baramvua ya kutonda ndeni pabo yita bien yeba ete kwete nzambe alobela bala ya marobi nangonga oyo na kopesa okukuta na mwasi na yo akozwa mwana na periode oyo aluka ngonga oyo mwasi na yo sara akozana na mwana pia marobe ezali kobima. Alléluia. Nango komis. Mais bien. Nango ngaoyo. Aololi sikoli pambo yango. Ebimi na mopeke wa. Alléluia. Abana marobi zera. Abaya kopambo na ngai zera na mbela yo. 1 sokola 2 Fanisia Mali 3 Nala Olia ale atondi bondela ndema mwana maleko sa soki tusito tondi zembo ekotoka zembo titi ba prophétie biblie ezana prophétie ezali kobima parce que moto asepeli nzambe pe asali nini asepeli ezali nini ekiti après wana toye kopambola ndako epamwani tozongi na bandako 22h 23h mais tu mets une église na 11h maman ne kutuna bi ya bino église na tokendaki wana tokotana église 17h ba basai sute mais bozo sonka 22h okendaka wa ake komona bi mama oyo apangwa maki kuleka ndani parce que ayebi kosomba nini ndelo ezali poito zo alipambole esengeli osomba yango landa principe ya nzambe mwana na ngai pwete na pambola ona sana nalia natonda nde nakobimisa tango atondaki akanisi nde Esawu atindaki nzoka za nde Jacob alobi na mongongo ezala Jacob mais te ya nzoto ezali de Esawu solo ya bilamba ezali de zoka alataki bilamba ya nani ya Esawu mais mongongo no dute ambite papa ndisa njeka ameki ko balwa moyo wapi Esawu azali Esawu na Jacob azali Esawu parce que si atoni abandi tanga ya malamu mapamboli kucha na mabeli mapamboli kucha na likolo fin esi nani apambola kabongo oyo kucha na mabeli oyo kucha na likolo nyonso bidayo Esawu ya robi mwana nyonso mapamboli na pesa ki Esawu aleri yena yesi koyo Isaac alengi tremblement continue de tout nazali susu na mapamboli parce que nyonso akitisa c'est pas na musaka nzambe afungula mapamboli nyonso azana yango ekoya pena amen amen osepela parce que maloba azali kobimisa ezali nde nzambe accordé nde nzambe sikoyo azali kopesi bien aimé oyeba ete connaissance na ngai eza limité
makambo nyonso ezali kaka limite balimite mais ezali na limite oyo moto mosusu munguni azali kolongola alongoli yango po ete vi na ngai ekende liboso te alongoli yango limite yango aye kopose yango na sika ya mabe nde ozokuta na sante ezali lisusu limite ya Nzambe te ozali okuta na lisusu connaissance na yo ezali lisusu ya bonzambe te ozokuta na banzela na yo ezali lisusu ya bonzambe te meme kolala na yo ezali lisusu ya bonzambe te meme elamba ya pamba kosomba bilamba nyonso ozokuta na balimite kaka ekomi kaka nani aye mungu na ye nawa mosusu pe bango pe babakisana satana atia ye limite ennemi na yo moto na ye lisusu asali nene atipe limite tukutala soki akosomba kailamba ya sika bamosusu miteme bali koyinda bamama aleluya bamama aleluya babosanaka lewiti te eza lendi nde bongo bamosusu basi abandi korapele le 8e monat. Il a tapé les 12. Ok, vous faites d'abord les 12 c'était. Qui nous a les 8? Hein? Nazo tuna. Soit payé d'abord les 12. Oti kaka ndelo kaka le 8 ne basuma. Kaka mokolo ya Noël ne basuma. Kaka mokolo kaka le 8 ne basuma. Longola le 8 mars. Basuma le yote. Parce que les animaux makambo ya Mungu ya mokili. Ezo bibisa libala na yo bamusuku babandi ndako ebandi koinda. Le 8 ezokoma osukenge na ba 8 te. Wena boye le 8 te na kolata te okende na ngo wapi pe tozomona ba barrière te ba kubana kutanga. Mama Songolo le 8 le ka. Mama Songolo le 8 le ka. Mama Songolo le 8 esa makati. Esa biloko ya mokili. Wana lobi vanité de vanité. Biloko ya papa. Nzambe ati limite pona. Kotungisa ndako na yote pona makambo ya kolata. Kotungisa libala na yote pona makambo ya nini ya kolata. Tolata kaka. Amina. Nelelo ba mibala ko bipanze likolo. Hein? Mama alelo. Amen. Osi osombi na sina sombi. Osi osombi na note. Na ba msuku kuiba. Na ba msuku kutana katika banzela mabi. Pona ni Nzambe na likolo alingite obunga. Nzambe na likolo alingite okende musika. C'est-à-dire okimaye zala kote ya Nzambe. Nde atili emite. Ozala kote ya nani? Ya Nzambe. Alléluia. Nani mokonzi. Tokeko suka. 8e, ressources limitées de l'homme. D'être sukiwa. Ressources limitées de l'homme. Wana tukuyeba kuzwa lobi. Lilo balansambe yebisi bisoboyi. Eza malobo Yesu yemoko lobi. Kati na mokanda ya Matthieu chapitre 12. Verset nango 43. Matthieu chapitre 12 verset 43. 12:43. Tout le monde dit un mot. 12. Matthieu 12. 43. 12 et 43. Ok, il est à 43, 44. Matthieu 12, 43, 44. Tout est aimé. Lorsque l'esprit impur est sorti d'elle, Ok. il va par des lieux arides, cherchant du repos, et il n'en trouve point. Alors il dit, je retournerai dans ma maison d'où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide, balayée et ornée. Amen. Qui t'a dit ça?
45. Il s'en va et il prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui